Yeah, bonjour, la famille Yengam Tonabino, toujours Gilmas Nakati à Vancouver. Nazako solo lakaka makambu oyo tozomo na réseaux sociaux, juste pour na ko tirer attention à Batou, surtout concernant makambu ya fali oyo zoko ka ko silate. Alors, il fait beau à l'extérieur. Naza na coin babengaka Olympic Village. Donc Olympic Village est la place oyo Olympic est salema qui place batonga ki banda ku simananga ya batu oyo bakofanda na Jeux Olympiques ezalaki wana 2010 je crois. Et ta ezoleka liboso na nga toza na stade eza oyo babengaka aneni Rogers Arena eza wana côté awa boye eza bilo babetaka ba hockey. Alors makambu oyo tozomona na ba réseaux sociaux affaire sold out oyo eza kozala bientôt confirmé je pense dans 2-3 jours arena ya Fair Goal ekozala sold out so botali bien ekozala vraiment sold out. Alors, bande konangai, bo sepela, bo tia ba j'aime, so bo sepela n'émission, bo tia ba commentaire, ba like, ou salanga bien makasi. Na zala ki vidéo moko pona ko soutenir ba cause ya Koffi Olomide, na zala ki vidéo ya ko soutenir ba cause ya ba audio o eze ko tambula ya Fally Ipupa, yena Koffi Olomide, makambu ya Fair Goal yango eza ko tambula. Eloko na koloba na ba ndeko nangana no ba wario. Ezali kambo moko ya facile. Wifi o boloba ki boza connecté te. Wifi o yobino moko boza kolobela ki boza connecté te. Boza na wifi te. Eloko nyoso eza koleka na réseaux sociaux bozo landela yango te. Mais lelo bino bato bokomi koluka. Bozo linga bokende kotala na nombre ya ba siège oyo Fair Goal ko betela nombre ya bato o Fair Goal ko betela na U Arena. Bino nde bokomi bato kosala ba débat. Bokomi kosala banini ba analyse pona makambu ya Fair. Wifi na bino ezongi. Est-ce que wifi na bino ezongi? Oyo eza vraiment moroti. Et loko feri azo sala bino, azo le sabino, akomi ko beta bino dada na ndenge ya kosakana te. Na sala ki emission na eumeli muke na lakisa ki bino façon ya croissance ya actualité ya Fair Goal. Depuis prison ya feri, sorti ya prison ya Fair Goal ezalaki makambu ebele. Sorti nango tomona ki yango ezalaki sorti physique. Mais na ndenge ya spiritualité ezalaki délivrance moko boye oyo eyaki ko mema sika Fair Goal na ba actualité ya solo oyo prison to mona ki Fair Goal akotaki ezalaki prison ezalaki kolakisa biso ki azalaki na kati ya prison azalaki na kati ya ba tourment azalaki na kati ya ba difficulté sorti na ye ezalaki physique mais oyo aza na miso ya kotala ezalaki sorti moko spirituel. Lelo spiritualité wana ekomi kosala, ekomi komonana. Ba oyo balandaki ba video na nga wana, bakopesa nga réseau lelo. Spiritualité ya Fair Goal ekomi komonana. Lelo akoma libéré. Ba fan ba communicateur ya Fally Ipupa o bayaki na slogan ki wifi bazo baza connecté te makamzo le kana réseaux sociaux bazé ko saboter ki wifi lelo bango moko bakomi bazongi na connexion bango bazo sala kutu ba analyse koleka ba communicateur ya Fair Goal bango moko bakomi komema makambu ya Fair likolo une chose est vraie félicitations nanu na Fair Goal na équipe na mobimba oyo déjà zo kolakisa ki ata soki Fair asali marketing te bango ndenge baza kosala marketing bazolakisa ke adversaire ya Fally Ipupa eza Fair ata soki balobaka Fally aza international Fair aza local lelo bomoni ndenge na matisa Inos Biki aza artiste mondial lelo bomoni pe Fair Goal a sauté ba niveau qui international wana akomi mondial mutu o bozaye ko kana te bozaye ko chola bozaye ko soani sa chaque jour le lobozo le kalisu sauté ça que bo lobelaye
manifestation bo manifester vous bande konanga oyo komi moroti nzembu oyo so botali nzembu royaume de Kunga, royaume de Kunga fere alobaki qui veut tuer les rois il faut ba bomaye nan ba je oyo bozaye ko sala wera son na fere basi ba repérer déjà ba tricage oyo zalaki to komi na système ya moroti fere abeti bango moroti abeti fali moroti na nenga ko sakanate. Mutu oyo aza na tête ya descente ya fali pupa eza fali yemoko mutu aza cause ya malaria ya fali eza yemoko botala naza na centre moni kotwana na kati mai yawa naza na centre ville mais na okende kuna te parce que na kosala dîner nanga na restaurant eza simananga bomoni ba parapluie ya jaune ndesika na ko dîner moi si nangaza ku nazo kende kozwa place na sala vidéo parce que après temps oyo na kozwa so na tante yango na profiter ko sala vidéo na kende wana alors chite ya fali eza fali ye moko ba oyo bayebi bayebi na kopesa bino ba clin ya kolakisa ke chite ya fali eza na pesa ki bino rendez-vous ke na kosalela bino na kopesa bino ba réseau oyo eza koboma fali fali abandaki Arena Adidas nani U Arena nae na bar ya likolo place ya bakara 5000 personnes yebisanga place ya kara 5000 personnes ezanit concert nayo avi otie ba element nyoso a place pona kobeta concert wana mais après concert wana batu balobela kango lisusu te batu balobela kayango lisusu te ekoma neti loko moko boyetikala kosale mate soki otali Adidas ya fere gola ti lelo batu bakomi kolobela ngo yango ekomi neti reference Fali après eloko ya munene lokola U Arena. Comment expliquer Fali a comme une incapacité ya kotondisa Bordeaux, ya kotondisa basali misusu wana, ya okene na lile kuta zoko ka kotondisa te. De 40,000 personnes à 5,000 personnes, ya ba 6,000 Fali azoko kati. Bo pesa bino moko ba réponse soki nini nde ezo sala chite ya Fali parce que ce n'est pas normal, ce n'est pas possible. Mutu akende ko kweya na niveau wana. De 40,000 ozoko ka pe kotondisa 6,000 place te. O na lobaka mabe, na lobaka mabe. Ngai mutu naza ko pesa bino ba analyse kitoko. Place ba benga ka Science World. Bomona ka ngona ba place ebele zalaka, place yango wana. Oza Vancouver. Place ya bien. Toza 21h bota la moi kaka parce que toza kaka na système ya été. Na Canada wa ba 21h na Canada Mali ezo bana tozo kota déjà na automne ba misu automne. Mais en tout cas automne ko toyo ezalaka nango kaka bien. Lokola ba été kaka. Alors ba chite oyo fallait za kobeta ba chite libre. Eza faute na ye. Bota la sika fer regule sika bandaki. Fer ya bandaki na asala ki contraire ya fali. A quel stade na nini na arena ya muke ya ba 13,000 personnes 13,000 personnes wana Adidas arena emela donc etonda ki batu ti fallait faire gola zaki obligé à ko doubler ya ko sale lango double après wana basale wana azomata a quel sale munene ya Genève place fallait na kutika la ko beta te a ke kuna a beti yango sika bino batu boza ko loba botia badate Bozola kisake bolo bosala ki ba emission ke awa ba nani oyo soki comédien oyo nani sai ayaki ke fali za 5 fois soki nani woke tondimi mutu muso lobaki bozo bofinga ki fere gola za so melake loke kokina mungongo na ye bayoki kaka boza wakaka kabasele akoyi tozoyoka na biso kaka mais professionnalisme oyo fere gola za komema na musique a malgré ba kombo boza ko pesa ye boyebi bien que fali azana niveau wana te ba arena nyoso fali pou pa beti et zo eleki inaperçu parce que eloko ya malonga oyo fali aiza ko yemba ezate ata soki lelo ba komi singa aveugle ba kanginga misu ba lobi fali akobeta lobi nazo ba deje loko nini akobeta ndenge nini akokotela ndenge nini akosilisa pe concert na ye alors eloko ya sika po nanga e pa fali ezate tandis que pa mutu oto zo benga fere gola le roi o baza ko benga batu ya URE na ba benga fali prince ya rumba ba benga fali prince ya rumba mais soki baza ko benga fere gola roi ya rumba
parce que baebi capacité na ye bayoki banzembu na ye banzembu ya faire gola eza banzembu oyo batu bazako consommer pendant beaucoup d'années na sala nanu anecdote mukena makambu ya banzembu ya faire fali soka bimisi nzembu abimisi balbom eza la kaba album ebele mais malgré balbom wana soki botali balbom yango eume ezo umela esala kaba ane moko esili ayen album mususu esili donc batu bakosoma kaba album ya fali pupa annuellement para baza kwa ku consommer nzembu para baza ku consommer nzembu yango bomoni ba arena na ye ezalaki na karasi ya banzembu parce que eza banzembu moko éphémère banzembu ya fali ezala kaba banzembu moko temporaire saisonnier. Mais ce qui est pas à faire, c'est que je suis un album qui est un album qui est un album qui est 5 ans. Donc, l'album est à faire pendant 5 ans. Pendant que il fallait que je consomme pendant 1 an. Dans le sens où on appelle ça, l'album est à faire 5 fois moins que l'album est à faire. Dans le sens où on appelle ça, l'album est à faire 5 fois. Ba album ya fali parce que album ya fali ebimaka chaque année mais faire après 5 ans ndazo bimisa nzembu azo bimisa album mais après album wana azako betela ngo pe ba you arena ba album wana pe azo betela ngo kaka banini ba Adidas arena ba Geneva arena kaka album wana différence yango wana alors bandeko faire a beti fali ipupa moroti fere atie fali contre mire na makambu ya promotion côté promotion na koloba naza mutu ya fali ya fere te me makambu na loba ka pona fere ye moko ebike na loba ka ba vérité côté ba nini ba prouesse ba force artistique ya fere gola je ne passe pas que na kiko ya ko sala comparaison entre fali et fere parce que faire est plus meilleur et plus mieux que fali na musika na koki jamais koloba que côté ba concert côté ba spectacle à faire ko ndenge ba yembaka orchestration ya faire chant ya faire chorale ya faire gola na koki jamais ko comparer na chorale ya fali parce que to mona ba échantillon banani oyo garçon ya mobulo tiko blongwa nani soki ambassy to mona ba intervention na ba télévision aza ko yemba biloko moko ezalaka te mais botie mutu nani oyo rizé ya gola soki a beti vocale na ye eza ko epate eza ko sala chair de poule pa ya basi baza ko yokaye avec esengo basi baza ko lula mais ba musicien a faire baza pli baza na charme ko le ka ba musicien a fali faire ye moko ngan je me porte garant ya ko ya kondima ba erreur to ne ezape erreur te ba ko kozala très dur à faire avoir faire gola ko yebisa ke ba looks na ye ezalaki biete na makambu ya rumba looks si ezeko simba te na makambu ya rumba batu ba inaki nga bazalaki ebele batu o balingaki ko yokanga te ba wa fingaki ba fingaki mais le loso botali looks ka ya faire après ko longola ba looks wana après que l'on a la loxe, on a botté la sika, botté à faire gola, na botté à fali. Fali a comment mutu loko la mutu ya diamba. Fali soki bomoni alati ba verse parler na matanga, azako maneti bidi o comédien na biso bidi. Tala verse na munyere na ye, bidi ça pour ça. Mais mutu wana en tout cas ngai soki na bandiko kota na ba déteste ya ko lobela pena ba artiste. Je ne pense pas que fali a ko telema parce que nanu elamba simba ka ye penza te. Soki to lobi vérité la mbé simba kayete alors wana za ba nini bakambona ko kinaki kota nango pena na mingi te eloko na ko sala clôture nango eza awa eloko na zo ningana clôturer na makambu ya faire gola na ndenge aza ko sasa fali ndenge aza akomi ko discipliner fali na point nyonso na côté ba actualité côté koyemba côté ba prouesse artistique na kolo baboye soki lelo ba fan ya faire gola ba décidé ko somba ba billet ya ebele boye c'est parce que ba waro mutu ba tiaki bango a défi soki ba waro ba ki paka makambo ya faire te nde ba billet ezote kama malembe mais comme ba lakis ba lobaki ke bango nde bango ba na ko sala ba défi ya faire babandi ko sala ba analyse ya ko lakisa ke faire azaboy défi wana esali ke
ba golwa nyoso ba telema ba lakisa na monde ke bango baza ba fani ya solo eza ba fani ya biloko taloko tate na qualité ndenge na sala ki na video moko ti koleka même pas 3 jours na sala ngo déjà ça fait plus de 2 ans na lakisa ba preve à l'appui ko ndenge nini ba fani ya fali na ba fani ya faire gola ba kozala ka jamais kozala na niveau moko baza incomparable comparer bango te fani ya faire gola baza ba fani ya qualité eza batu oyo soki basali likambu basala kango na motema moko et puis ce sont des gens qui savent ce qu'ils veulent soki bazo senga likambu bazo senga ngo avec baza ko senga ngo a connaissance de cause baza ko senga bisenga sengate baza ko senga ngo a connaissance de cause parce que ce sont des fanatiques vraiment engagé eza neti ba fanatique ya falité oyo baza neti bana mike baza vraiment neti bana mike te baza bana mike bo excusez-nga ko pesa bango valeur ya makasi baza nde bana mike soki o pesi bango bombo bakolia bombo o pesi bango soki chocolat bakolia chocolat miango ozomona ka eloko nyoso fala zo sala baza kaka oui mais ba fanatique ya faire rigola baza tellement exigeant ba fanatique ya faire baza exigeant makasi yango bomonaka eloko nyoso faire gola azo sala ngo avec intelligence azo sala ngo avec précision parce que yembi ke ba fanatique na ye baza exigeant soki ba fanatique na ye baza koya kosomba ba billet c'est parce que nanu ba yembi ke simplicité ya faire gola eza ko jouer makasi na makambo wana simplicité ya faire eza ko jouer na nini na effet oyo ba fane na ye bazokende kosomba ba billet humilité malgré que azana ba mbongo na ye malgré que ayembaka makasi mais simplicité na humilité na ye mutezo sala ba communauté congolaise mobimba ba yambaye na maboko mibale simplicité na ye mutezo sala batu balinga ye mingi mais fali orgueil wana orgueil na bite soki euti wapi orgueil pe ingratitude muteza kobuma ye batu oyo baza pembeni ya fali il faut falloir aller parce que depuis bah comment pembeni na ye bah baby c'est la réputation bah baby c'est les makambo botala lelo soki camionnette mbola na tozai koyo kae azai toujours pembeni a fali depuis kala soki lelo azako regretter boye c'est parce que batu ya sikabaye na ba désordre nati lokole azalaki wana ba désordre kaka mutezo ko longola bango pembeni a fali sika fala ko tikala na banani a part ba yuma fala ko tikala na banani a part ba profiteur fali azande na ba profiteur azana batu ya makasite azana batu bo ki jamais ko pesa e chance azana ba profiteur ba oyo ba esengela ki penza bazala wana te soki toyoki audio ya fali era za ko loba ba bengana Sandra Kaza di pembeni ya Kofi azoloba Kofi lo mi des fois a écarter soki Sandra Kaza di pembeni na ye ezo sekisanga mutu azana désordre makasi na kokoté nene entourage nde mutu azako baba bengana bato epai na yo fali banda nanu na entourage na yo ya salité banda kolongola nanu bato oyo baza pembeni na yo yebisa nanu biso bato tolandaka yo bango bamemeli yo nini na musique ba oyo ba désordre ba oyo bato soki Jael show amemeli yo nini na musique Alexis soki wechi amemeli yo nini na musique ba idor wana nyos ba memeli yo nini na musique fali a part des ordres a part ko créer lo ba zizani ba banini ba ko créer lo ba polémique ya pamba ba ko créer ba problème soki lelo za na problème ebele c'est parce que tu t'es entouré na ba zo ba lokola batu wana soki lelo okomi dégueulasse fali soki lelo okomi ennuyant soki lelo na répété ngo lisusu fali soki lelo oza dégueulasse tie un musicien dégueulasse oza ennuyant ce n'est pas parce que oza bien te oza bon entourage na yo mute komisio bongo alors nga na okota pena musika te na monique na comme na temps déjà moi c'est bengi nga signaler nga que table komi prête na zo kota scanner na restaurant na ke nekolia bande ko nango boyokinga bolaninga ti na suka Botia ba commentaire, botia ba j'aime na bino soko se prene émission. Ezanga mtu na bino Gilmasness. Je pense que na touti bordire na lobuka ka vérité. Faire gola beti fali morote.
apesie discipline à vos sakanate. Wana eza pwe de vie nanga et san engage ki moi. Parce que ma kamounyo se zole kana réseaux sociaux, kote ba vente, fere a komi le premier depuis à kota prison kolongwana ye ti lelo, fere fait parler de sa musique partout. Afrique mounba lelo ba ebi ke adversaire pena ya Fally ezala ka pena ferite. Fally aza adversaire à ba Rubino. Aza ya ferite. Ngam tu nabino Gilmas.